Motoba sanza ya inei mbuko to ibale na tukumi bale na mibale bande kubatali mbote mpebo ebo la mu obasango ya biso ya simanzanga ya mpomwa lelo ulukuta ya Lingala ikulu ya biso republiki ya Kongo demokratiki esengeli soro penza kusala misala mia botongi milato mia basoda onte ya ikulu ya yeme na isika ya kopesa bongo nzela na baninga basusu ba bikolo ya bapaya kusala musala mwangu talaka wana mukano moye mutaki bongo kokuwa mana mbula matari ya ikolo ya biso ekambami na mwana mboka Jean-Michel Sama Lukonde Kienge ye ayebaki kofungula uto mokolo mwalobilo leki mabongisi tompe manaka po ya boye basusu ya pinza kumanyula na po itali kutunga mulato mwa basoda epe kopesa na bango lokumu lokoki awe ikolo ya biso republiki ya Kongo demokratiki mabongisi mango tumpeli kindoli na lilifungwa maki na tata ministre eko yeba solo penza ko pesa nzela na ministere tali mambi mabasuda lokola te ministere ya defense pona kosala bongo musala mwango mwabutongi milato mia balata sokoto ba ekolo ya biso republiki ya Congo demokratiki. Deni Kadima Kazadi ye azali bongo moyangeli wandako ya musala seni sima ya ba sanza motoba ya yeko kwa bokonzi lokola mukonzi wa ndako ya mama molengeli wa mapono mi seni taka Deni Kadima oyo apona maka na montango monene mwa yamba bya ba Kristu lokola te confession religieuse ayebaki bongo kosala yoko butamboli kino kokoma o mabele mankamba ezaki mokolo mwa lubiloleki po ya koba pesa solo penza melesi tumpe matondi pamba te bango bandimaki bopono miboye bo mukonzi wa ndako ya musala etali bongo bo lengel mapono mi kulu ya biso republiki ya Congo demokratike Deni Kadima Kazadi ya kutana kibongo na papa Simon Kimbangu mpe ba solo la ki makambo maike penza pe abala kakiete akosala musala mwaye bo elongo bani lokola tata mukonzi wa seni mingi penza o mapono mi maye mazali koya mapono mi ma mobu koto ibale na tukumi bale na misato tutiki bino kolanda Deni Kadima kolimbola na bokuse penza le bel ya Eric Izami. Et tous alors na processus ya kopona mokambi ya seni ezalaki PTT ezaki passe mingi mais na losambo na bino na soutien ya papa Simon Kimbangu Kiangani et sali que topona ma le lotoza na sika wana ngana za mwana na bino na zongi Nandako kwa kupesa merci. Mpoya mbala yoko lisusu ndako ya bampaka bakeli mibeko lokola te sena ebaki bongo kondima iyo poya bopesi nzela na basoda koye ba lisusu kokoba kokamba ubituka bibale ba ikolo ya biso republiki ya Congo demokratiki lokola te Nord Kivu pe Ituri tobianga bongo état de siège na lopoto bosengeli koyeba ete bondima mibwango bosalemaki sima ete ministre ya talima mbima bosembo Rose Mutombo Kiese ayeba kotalisa oboso bwa basénateur motuya monene mwa mwangu mobeko mei okati ya basénateur ntuku sambo na mitano baibazwaki esika na likita ntuku sambo bandimi iyo ete boyangelami boye babongo kosalema na basoda mpe bapulusu mpe etinda ya bango basolo penza kokokisama bo elongo bani bosengeli koyeba ete batano bango batikaki naino batikalaki naino kimia mpe batalisaki te soko bandimi iyo to mpe baboyi ete
mokano mango mwe babongo kozwama posengi ko simba ete sima ya assemblée nationale pe sena kondima mwango mobeko mona mwango mokotindama kuna ona tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo po ya bosakolami tompe lokola bakobianga ka na lopoto promulgation. Tokati sakuna o engumba ki Lubumbashi mboka mokonzi wa ituka ya Okatanga wapi epai yango eningisa maki makasi penza lobilo leki mwa mitano sanza ya inei mingi penza o komine ya Kenya. Likamotina mobulu moye moutaki na bobengani ba pulusu babundi balisanga politiki UNADEF oye zali bongo inafek nenga kuloba oye kamama kabongo na mwana mbuka Gabriel Kyungu wakumwanza bango balula kiko tambola mpo ya kotali sankanda ya bango pe koboya mokano mwakalaka mokonzi wa ministeri ya interior oyo aiba kibongo kotia esika mokonzi wa sika po ya kosala na mwa ntango lokola te president ad interim na lopoto talaka bongo boboyi wa bango boyeba ki bokomema solo penza mobulu epai wapi bapulusu babeteki masasi mpe masasi mango mabomaki bato babale mpe basusu bango bazwaki nano kolemingi penza lokola te bazokaki bampota onzoto ya bango lokola biso banso toyebi mikolomiye awa nguma mokonzi ki sasa kpokoso makasi penza ezali komono no po ya boyebi solo penza bokwi mai mais makota mwisaka mituka lokola te carburant na lopoto eliki bongo mbele mikolo mibale kino sikawa poko ese na ezali se kokoba nano komoni sama kokesene na maloba ma ministre ma hydrocarbure mwana mboka Didier Budimbu oyo ataisa ki te kpokoso ata yokote ezali bosenge koyeba ete soko oboko ba station epai wapi bakote kaka essence bango bisina na kokanga epai esusu ba station e bazwi nano libakuli na lindenga ya koteka bango bakomono nano montango monene mwa baimboka kotia molongo mulai bakumbi mituka basofele bayeba kosala ka mobembo mwa lisanga lokola te transport en commun pe basusu nano gulu de maboko po ya koluka lolenge kane basengeli solo penza kosomba nano maimana mamotuya po ya botambwisi mituka mia bango basengeli koyeba ete likambo liango lizali kopesa pasi mpe lizali kosala ete bokwi mutu kamwa lisanga po ya bosali mobembo kominde etumba ya bilombe mpe ongambo ya bango bapulusu bakumbi mituka bango bazali nano kobotisa talo lolenge bango mei balingi lingomba liye babengi na lopoto agir pour tous yango ebaki kosukisa na lolenge la bango sanza ya isato sanza eye epesamela bongo ba mama yango esalemaki mokolo mwa eyenga motu bongo koleka okomine ya Gombe ondako eye bekosunga kabayemboka kosala nteke babengi bongo sali le fete lisanga talaka wana mululu monene mosalemaki mwa bopesi ona boko basi baye basila nano kotalisa penza nzebi ya bango mambi ndenge na ndenge tompe ba domaine nzike okati ya baye bakwaki bapolome ezwamaki pe Rachel Kitita Ndongo wazali bongo moninga wa biso mopanzi sango pe moyangeli wa ndako ya bopanzi sango babengi bongo Actu 30. Osango etali bongo mambi ma ba Kristu bosengeli koyeba ete lingomba lya ba episkopo ba ekolo ya biso republique ya Congo démocratique Senko yango esangisaki omwamine ya sanza ya minei eye tozali na mwango ba episkopo olikitalia bango linene lya mbala ya ntuku mitano na libwa awa oyengumba kisasa na bokutani bwango babateli mpate ya nkolo nzambe bango bamanyolaki boni boni banganga nzambe bazali kotambwisa bomoi wa bango omosala mwa nkolo bambuta nganga lokola bakobianga katompe ba episkopo ba Senko bango basepelaki makasi penza na komono ete boko kati ya banganga nzambe bango bateli mpate bango bayebaki nano kobatela solo penza loboko lya bango lokola te fidélité la kosalela bobele mitindo mia nkolo nzambe mia koteya bakristu mpe kolendisa bango nzokande ongambo esusu baisenko batalisaki pe motema mpasi pe mawa ya komono ete ezali bongo na boko banganga nzambe baye babungula naino mokongo mpe bango basala bikila biye bilongobani te na ndayi eye balapaka epai wapi banganga nzambe bana basila nano kobota talaka na mpo yango baisenko basengi na banganga nzambe banso baye bazwami oyo eteni ena baye basolo penza kolongola sutani mpe kobalongola bango mei
o molongo mwa banganga nzambe ya botei lobali ya nzambe pambate yango ekokanite na mitindo miye eklesia epono pona bango o sango isusu bosenge koeba ete lelo mwa motoba sanza ya ine mobonko toibale na tukumibale na mibale e yamba kimbangiste za ibongo kosepela mubu koto yoko na moko epa wapi bangu baibi solo pinza kukanisa mokolo moye simo kimbangu kiangani azwaka etinda onkolo o maboko makolo nzambe epa wapi ya salaka makamu si ndenge na ndenge pezali wana ebandela ya eklesia kimbangiste yango ezalaka bongo o mwa motoba sanza ya ibale mobu koto yoko kama libwa na tukumi bale na moko lokola te 1921 talaka na libakuli yango mokolo mwa lelo kuna o mabele mankamba esengo ezwami solo peza makasi epa wapi bandimi bayamba kimbangiste bango baike penza basila kibongo kukuta na kuna na tina ya kosepela solo penza mokolo mwa bango lokola te nteke ya bo sepeli mibu mokama na moko ya bo bandisi bwa eyamba ya simo kimbangu kiangani kasi bobele na sangwe na baimbo kabaike bako mitu na soko ndaka ya tata mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ekokukisama mokolo kani ndaka eye ya lobaka ete mokolo mwa lelo mwa motoba mwa sanza ya ine e babongo kozala mokolo moye musala mokosale mate pe baimboka bakozwa nano lifuta lia bango tutukisa na sango etali bongo e yamba esusu mbala yeto lobela e yamba ya ba musulma wapipai uto mokolo uto mwa mibale ya sanza etozali na yango ba musulma bango bazwa misika na eleko ba byangi bongo ramadan ramadan ezali eleko eye ba musulma bakolekisa sanza mobimba o kusala makambo masato mamotuya losambo kokabola baninga pe kokina lokola te gene talaka na libakuli na lya bokunduli solo penza mokano mona monene mokambi wa mokambi wa ba musulma ya ekolo ya biso republique ya Congo démocratique ya Youssouf Djibondo Kapiepie ye abianga ki solo penza ba musulma banso ete basala bobele oyo mobeko mosengi pe mingi penza makomi makura masenga na bango o elekoye ya Ramadan ya mwabiso kosukita to lebela mambi matali bongo bobeti ma bibotu wa pepai molulu monene mwa boweli nkamba to pelinzanza po ya mabongisi matali bongo bobeti bibotu lokola te masano maboxe mabaki kofungwa mauto lobiloleki kuna ondako ya bopanzi sango RTNC mingi penza o studio mama angebi wa pepai bikolo bike bia mokili mwa Afrika bizu esika po ya boweleli isolo penza nkene ena kwa mokolo mwa lobi loleki bitumba libwa yebaki bongo kobundama okati ya bango moko wa babeti bibotu ba ikolo ya biso republique ya Congo démocratique ye ayebaki bongo kobima molongi bosengeli kosimba ete Junior Makabu oyo azali pe mobeti bibotu ya ebana o molongo mobimba pe abima nano elombe azombaki pe esika po ya kopesa maboko pe kokumisa baninga bana banso ba ibajwami na mumikano mwa bobeti bibotu totiki bino kolanda boni boni maso malekana ki oilobeli ya maturenda ye ilambochi adversaire prepara ki kabena prepara ki ba vizitandi ya wudu mwela likora wingi ke kabaya wa salaki ngabe kabana salaki ke kena ya kigani kwa mwumu nge vizita bimu suka basa nguwa biso matonde mingi na bilo banso ulanda kibiso na bokebi buti kamala Ça, c'est mon.